Mama ya nene ya kelo kelo atiki biso nene ya auti ko kufela mama mes sincères condoléances na famille ya nene ya na moni batie photo na chez mokonzi officiel ou ya Karine mokonzi yango na lobi tika na souhaité mes sincères condoléances bandeko Mama ya neneya, to yoka deja na neneya. Mama nezaki malade, bambongo mususu adefaki, to aitilizaki ango, pote mama nebasalae dialyse. Donc, basugule makila, pona problema bare. Bandeko, problema bare, malade ya bare, eri maladi moko mortel. Donc, wakufaka nango. Yango batu bashanzaka barin. Sikoyo eloko nena loba po mutwa vivre. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mpote barando na barandonet. Mpote batoyo balingaka rando na ba oyo. Balingaka randote. Mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, ba namike, na ba bébé. Mbote, ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid, Kabongo. Sikoyo, ndenge mama na nene ya zaki na Kongo. Soki nene ya elei problema bare, mama na e alukilaki mbongo ya dialyse. Soki alingaki mikolwe bakisama na mukole lelwa zala. Biensira ye baki angote, mingi pe ba ye ba angote. Okoko somba machine aparei ya dialyse iyo moko. Pe ba parei wana ezaba kategori na kategori. Ebi maka. Ndenge kaka ba telefone bimaka, ndenge ba voiture bimaka, seri par seri. Don hôpital, ba kousa lo dialyse, aparei mousuwe kousa la kala, mousuwe kousa la ye modela sika, mousuwe kousa la ya ba sort na ba sort, wana foko ye ba ango. Ezate ki moutouno zana problema bare, ake kaka ba sala ki ba dialyse, oui. Eko saa nango bie. Me, naba Kongo wana toka ki bebie, mbongo ebele. Na potope awa, mbongo ebele. Na konto fele no pitali pezali, na prive pezali. Alor, na situasyon ya mama neneya. Neneya sokwa yebaki. Situ lokola zako voyaje ba chine, aninga osombele aparei. Bokoloba ekosenga docteur ekosenga kaka ba obaye biabo bien sûr mais soko sombiango eza facile po yo yeba ko itilizango yomoko to infirmier moko yaka ya choka katonga me yo yebi ko fungulango ko chaba produit ba chaka wana tangu ya chotonga che na baban et sali au longoli là. Donc, ce qui vous a déjà, au commun dialyse, pour dialyse, vous avez dit, vous avez dit, a pemi si ma vous avez dit, vous avez dit, semaine avez dit, trois fois par semaine surtout dit, vous avez dit, donc appareil wana ezaniti barin ayo et remplacer barin pour barin et soukula makila. Si kwa parei wana yango mutu, eba ndo sukulo makila. Donc, soko zo vivre eza grasa parei wana. Soko sukulo makila o longoli, o cheban o ketambula, norman debara. Si moye susu 10 jours après, ou bien une semaine, ou bien un mois, ou bien 3 mois, ça dépend ya condition yogozal. Mais soko kufi total, donc, faut 3 jours par semaine.
Donc, Ozana Bahrein, Bahrein est comme une machine, wana. Pour vous comprendre bien. Si vous n'avez pas de problème, or que tant que vous avez un problème, vous avez un problème. Naba traitement. Tant que super traitement, vous avez ba sukoli yo makila me ba lengeli ba produi na bango. To ba sukoli yo pe biente me yo weye bateno. Yo pa na olalika anambetu wana. To vani na kiti. Bazo salongo po ozano normal boya. Ozana maladi te. Ozana normal. So yu bako mo sukulango. Don ogo vanda. So ginde ba sukoli te ozana maladi ba bilo gebele. Si vous avez un soukoli, vous êtes en forme. Si vous avez un soukoli, vous êtes en tantôt plus tôt. C'est quoi pareil, il y a six cas dans le monde. Et vous avez coûté 20 000 dollars. Si vous avez un soukoli, vous êtes en Chine. Vous avez un modèle à Sikébimi. Vous avez 5 000 dollars. Vous avez une occasion à 1 000 dollars. Même bino bozola nangai pour vous comprendre moi mouke bobeta na Google olobike o tchere ti pays poni pays o tchere ti na Belgique nena somba appareil ya dialyse ba appareil ko bimelo ya sika y occasion ba téléphone na mutu azoteka ba appareil na ye to ya ndeko na ye sa kufa to ya koko na ya kufa. Pour ba obazana ba koko ebele ba mibange na ndaku bango ba kenene na bango so hospitalité mingi bazana ba pareil wana na ndaku siko mukolo koko wana kokufa ba teki a pareil pour bo comprendre bien na sale na pesa net exemple moko tomona tango mobali ya ser na biso majeki ya kufi tomona ki moi, si je suis à la kuna, aki malade. Tout ça, la net, a un problème à barre. Naba maladi mosos. Le kola ba yako tetake nandaku, ako zalana pareil ne, ya dialis nandaku. A pareil, on est koko zala loué, ton a compte hôpital, to ya bango privé, basomba. Si ko soke zali privé, basomba, donc soka kufi, bako tekambe tu an occasion. Basomba ango na bato. Po ba misusu pe azana koko na ye, ye pa zo lukambetu wana. Apare ya dialyse, ba misusu pa zana koko na ye, ba ren beba, ako somba apare wana to jene, po ekipaka pete. Ba ren koko bebo pe mwana 20 e bebi. Ozape na 30 e bebi. Totali mama na nene ya aza jene no, mais toyoka azana problème ngo mais na ebite soki azala kinango soko azala kinango même akufi na dikambetari mutema même akufi na dikambetari bafwa même etali stoma ezali toujours bare po bare ekobomo mbala mokote bare tango ezokokate do fwa mutabando sala na place bare tango fwa azo sala na place bare azo forcer. Fwa ako beba. Tangu fwa mando beba, ako bebi sa mutema. Tangu ako bebi sa mutema, mutema, tangu ako bloke, ako peso avese to sali kriz. To koto hospital okufi. Donc, ataba lobino ke okufi na mutema, ezabare. Ataba lobi osali kriz, avese, ezabare. Ataba lobi bilo kwa kache beba ki, ezabare. Pour vous comprendre, moi, mouké. Pour avoir un poteau sur le moutassali avec sa kouy, balobi, pour aboyer qui est dans mon bali. Pour aboyer qui est dans moi aussi. Mais ce que vous bêtez dans YouTube, vous tenez pourquoi, vous avez un AVC. Vous avez un docteur, majorité, les gens vous voyez. Mais ce que vous tenez dans le Congolais, les Africains, dans le couple, vous avez un Mindele. Balobite, ezali kamba bolingo.
Bandeko bolingwe bomagate na ebite meneza sir atolinga makase ko bomote na dimite susia ndenge ni le pesa kapo e bomayo to peso malade zate loba yo moko zalaka deja na ba malati se ko susi wana e bakisho me po e bomo e apas loba po bakseli susu bakamaradi bakuloba nini Baba ndotala nga ndenge nini. Na ko vivre ndenge nini. Mobala suri nga ndako wa munene. Neti mira esa. Siko oye wa bimina e. Peti nga confiance. Na ko chamu noko ndenge nini pa moindo. Na ko lobe na batu akini ndenge nini. Gala za mira esa. Elombe mwasu. Uoka nchabongo. Ale shoke ye. Mais zaka ka te po zaki na te seda na ba botoli omobali. No. E zaka penza ba djele bele. Bandeko bo e kantaka biloko wana ko tchaka liwa na bolingo. Bo tchaka ngote. Ata ba maladi mosusu. Me awa toko lobela mama ya neneya. Neneya. Me sincere condoléances bisiko zali. Omitungi samaki na sante ya mama. Osalaki nyoso po na sante ya mama. Opesaki nyoso po na sante ya mama. Ta omosupe lelo, ozote se retrouve na Dubai. Kaka po na sante ya mama, me akei. Me sincere condoléances nene ya kelo kelo. Mes sincères condoléances na batutu balingaka nene ya kelo kelo. Po ezwi nene ya kelo kelo, ezali nete ezwi biso. Nene ali muto mosusu te parmi biso. Ezali nete ezwi réseaux sociaux pe. Nene azali muto mosusu te na réseaux sociaux. Nene ya kelo kelo. Bandeko. Ezali penza. Likamba pasi pena kanisa. Kaka lelo to lobi. Eko senga lisusu. Makambo mususu. Wana toko landango kaka. Na kati ya rezo sosyo. Sirtu. Na shemo konzi. Soki nini. Eko kolobam. Gai papa robo. Atuka. Esalinga pasi. Pemba la liboso na moni elongi ya mama nenea. Na lingaki enjura tana mone longine, mena modela boite. Na circonstance a boite. Memi nga na kanisa ki yaya enenea. Pe na kanisa ki yaya enenea o nenea alandi. Na kanisa ki mempake yaya enenea ya liboso. Na kanisa ki apre ye enenea. Dobazana difference ya ba ajamuke. Menjoka mama ya nenea. En tout cas, mes sincères condoléances. Botika la malamu et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la famille à Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond. Il y a un poste de ce qui est en mandat à Ebos, les boss, il y a un mail d'âge. Donc, on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali hein ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza nsaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JPK ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba.
Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, il y a Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, ma famille, il y a Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis en combat, je suis Je suis en train de me faire un peu de temps. La petite d'abord bonjour tu vas m'embêter belé na mon boss JP Kiyama on a na cosa ni saute donc on a quoi que les cartes sana la petite mon boss JP Kiyama boss des boss bon t'es belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss on a la petite ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Ya boss na biso jipe kiyama nzamela ngai ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.